tata ngapena yena libota nga kokwena sina matambe na yo tata mona biso mokonzi na pema Jésus oleka biso te mokonzi to bonzelo pe kilita pokwa le bandela mano santo na Israël ineme mokonzi Yesu yondo zala le grand Dieu Yesu batela biso bomba biso nzambe ma protéger biso papa protéger ma bota na biso pe bande konyo sotoza branche tata alléluia sous protection au Seigneur notre Dieu Ozanzambo kotikala Ozanzambo papa que ton règne papa kita katina biso tata du début jusqu'à la fin Jésus jusqu'à la fin de Galilée même na katia ba vina biso na mabota na biso pe na milulu apokwa lelo merci Jésus merci Seigneur de Saint Pasteur merci l'homme de Galilée de Jésus de Nazareth amen Seigneur Jésus-Christ est vivant, il est vivant. Le Seigneur de Seigneur. Le Seigneur, parce que la Bible déclare que l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Nzambe ndeza kwa franchir biso nde yango eza kobimisa biso na kati na soloka ezobimisa biso na ba prison lolenge na lolenge ezokotsa prise de conscience kati na moko yango mokonzi na bakonzi azokota pe koyamba kanalo sukola prepare pokwa lolo mpona kolobela biso na milolo na mapoko makasi toyamba Yesu Masia nesengo nyonso parce qu'il est le roi de gloire. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, il est Seigneur, vivant, il est vivant, le Seigneur de Seigneur, il est le roi des rois, le roi des rois. Caché. Alléluia. Amen. Zambe akotikala nzambe. Asina nzambe mama topesio maloba, que Dieu vous bénisse. Merci Mingi Dorcas Victoire, la servante de l'Éternel. Nzamba Pambola yo, Nzamba Pambola banae, ban sobino ban sobala na Nzambe bozali en direct des 3W Radio TV Bikamwa. Nzambe apambola bino ba ban sobozali en direct de Facebook télévision Bikamwa. Merci. Nangina la balabino likambo moko bana nanga yambo na kosenga bino bolimbisi pona ba retard makasi otozui lelo. Nzambe alimbisa na kosenga vraiment Nzambe alimbisa bino pe bolimbisa nga mama na bino. Je pense que Nzambe ayebi musala koleka mitungi sitira ima ba programme ebele kapona gloire à tata mais eza malamu mingi eza ba sacrifice boko sala bozola kisa tata bolingo puisque ngonga oyo nde ngonga kitoko bana na Nzambe oyo ngana sepelaka tozali boso na tata parce que ngonga oyo nde ngonga oyo diable asalaka ba projet na ye pona ko manipuler bana na Nzambe yango wana yambo yanga ko transmettre de la part de Dieu na ko senga na bana na Nzambe banso tozala concentré na lobela Nzambe nanga likambo ata minute moko ekozala malamu vraiment tozala disposé tozala concentré tozala n'écoute na tata natango loyembo ezali koyemba mwana na Nzambe belema liboso na Nzambe foto belemi liboso na ye ezali nzembo na benga yango vraiment tuka nga mama na bino ezali l'hymne national oto yaka ko confirmer que to belemi liboso na ye yango yo na ngai na koloba tozala concentré na lobela. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu tout-puissant, la manne cachée, le chemin, la vie, la vérité, le véritable refuge. Le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône, aucune tache noire, 3 fois saint. Mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme t'élève. Qui est comme toi, le créateur de toutes choses, celui qui a créé le ciel et la terre, le Dieu original, le Dieu de paix, le Dieu qui dit un mot et la chose s'accomplit. Pourquoi ne pas t'adorer? Car ta parole dit tout ce qui respire, nous le nom de l'Éternel. Laisse-moi adorer ton nom, Seigneur. Je t'élève, je t'exalte. La lumière du monde, 3 fois c'est Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, le véritable refuge, la lumière du monde. Oh Jéhovah, Jéhovah Sabaoth, Jéhovah Nissi, Jéhovah Tchikeno, tu es Dieu. Pourquoi ne pas t'adorer omniprésent, omniscient, omnipotent? Jésus-Christ de Nazareth, il n'y a que toi. Car ta parole dit sur la croix, l'homme de Galilée, tu as vaincu le monde. Tu as vaincu le diable. Le diable, tu l'as vaincu, Seigneur. Oh papa, pourquoi ne pas t'adorer? Le Dieu qui change malédiction à bénédiction. Quand j'étais dans les ténèbres pendant 19 ans, dans les manipulations, dans l'esclavage, Jésus me dit, diable, c'est toi qui m'as sauvé.
envoyé du diable pendant 19 ans, Seigneur. Soi-disant reine dans la sorcellerie, dans l'esclavagisme, papa. Oh, Shiloh, quand je me demande, Seigneur, papa, éloigne-moi de ces choses. Ta parole m'a dit, pourquoi? Pourquoi tu dis ça? Regarde derrière tout ce que tu as fait comme crime. Ton père en péché. Père de gloire, et me voici, Seigneur, devant toi avec tous mes enfants que tu m'as recommandés. Seigneur, tu nous as donné cette parole de la prison à la liberté. Quand hier j'étais dans la prison, Père de gloire manipulé, Père de gloire par le diable, et aujourd'hui je suis libre. Captif libéré, mon Dieu, tu es le même. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Seigneur, tu m'as libéré hier. Tu es le même de le faire aujourd'hui. Il y a une personne, Seigneur, que tu vas choisir ce soir. Père de gloire, de quitter les ténèbres, de quitter dans les manipulations démoniaques, de venir auprès de toi. Quand tu as rencontré ton fils, Père de gloire, ton fils bien-aimé, l'enfant prodige, quand il s'est rebellé contre toi, Seigneur, la Bible dit, quand tu l'es rentré, tu l'as reçu comme ton fils bien-aimé. Tu l'as mis dans ta droite, Seigneur. Je bénis ton nom, Père de gloire, parce que tu es saint. Quand ta parole a dit, tournez vos regards vers la croix. Reconnaissez seulement que vous avez été infidèles à moi, votre Dieu. Et me voici, j'attends ma main. Et nous voici, Seigneur, ce soir. Nous avons besoin de toi, papa. Au secours, sauve-nous, l'homme de Galilée, le Dieu d'amour. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Quand ta parole a dit, je mets devant vous la vie et la mort. Choisis la vie. Nous avons besoin, Père de gloire, d'être sauvés. Nous voudrons vivre avec toi dans la lumière. Papa, lève-toi, Seigneur, sauve-nous. Nous voudrons quitter les ténèbres, papa. Ta parole a dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tozana posa nzambe, mwibela repela biso banano biso yo. Solo ke tungisi biso nyokoli biso. Esclavagisme ya zabolo. Zabola ina bilengi. Zabola ina sukala eko laksa biso biloko elengi. Biloko oye kongenga nzogande biloko bikufa. Quand les Français ont dit tout ce qui brille n'est pas or. Seigneur, nous avons besoin de toi. Ta parole a dit, les diables et les dragons, il s'est précipité, descendu dans le monde, mon Dieu. La Bible dit, il s'est précipité, descendu dans le monde pour tuer. Ta parole a dit, il est un grand voleur. Les voleurs, il ne vient que pour voler, pour tuer, pour détruire. Il vient pour diviser, mieux régner, mon Dieu. Et nous voici, papa. Nous avons besoin d'être affranchis ce soir. Tolingito bika nzambe, kangola biso na nzela lilobano tata, nazamona mwaso na luka ki délivrance na maboko na bato, pembeni na bato, nazwa ki tenza komba, me mokolomo la ligi na kufa na kenelanga tatolo biko kufate. Kokufa te kalanga na kosala ngolu, kokufa te balole longine kulusu, e kulusu somba ki ona motuya, kota la krimete, makila ya bato omeli pendant 19 ans, kota la te, bondoki okotisi mibali, okumbie belena mibali okotisi mibale, yo bebi si mokili kobanga te, na ekipo la batolo lenge na bino, Zambé okangola kinga aujourd'hui, il y a 17 ans que depuis que tu m'as libéré. Mon Dieu, tu es le même de le faire, leleza moto moko Zambé, oyoko kangola na butula lelo, lelo talabana no biso mokili mobimba, toye liboso no zakomba, leleza moto moko tata, et na moto moko yoko kangola lelo Zambé, et na mwana moko yoko bimisa lelo na ténèbres pour accompagner la lumière, parce que ta parole dit tu es la lumière du monde, et ça la moto moko zakomba, et ça na mwana no moko tata, oyozo bimisa lelo na kata boloko, oyozo bimisa mira Jericho zo kweya, ba chaîne zo kweya, aveugle zo kweya, ozo bimisa biso tata. Nzambe oso préparé biso mwasi na Nzambe a préparé biso na mabondeli papa toye liboso na Nzambe lobela biso tata kolona sengi na yo na disparaître yo paraître na zala kanali ya pamba Nzambe na buto lelo yoko salela pour être peuple no bika na pikoli mo lokona na nyoka vene na bwaki Nzambe ya bomoto ya mosuni na bwaki na transmettre mon lokona ngate boma bana no Nzambe soki na ko transmettre mon lokona ngate ko mema mon bondo et comme ma sapo Nzambe mon lokona loba mon lokona prophétiser to bika to kangolama to sikolama puisque liloba non de bo sikolama monene. Merci Père de gloire. Oloba ki otika biso ban étiqueté.
C'est ta parole qui a dit. Tu nous abandonnerons jamais, on ferait. Tu enverras le Saint-Esprit pour nous donner l'intelligence et la sagesse. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit. Sans toi, nous ne pouvons rien. Ta parole dit là où se trouve Saint-Esprit, c'est l'absence totale du diable, mon Dieu. Poussé par le Saint-Esprit, les hommes ont parlé de la part de Dieu. Poussé par le Saint-Esprit, les hommes ont trouvé, Père de gloire, la vie. Notre vie a changé, c'est à cause de toi. Saint-Esprit, ami fidèle, viens. Merci, nous te saluons. Soyez les bienvenus, Saint-Esprit, au milieu de nous. Du début jusqu'à la fin, parle-nous. Nous voudrons t'écouter, Seigneur. Papa, j'ai prié avec assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus. Christ de Nazareth. Betela Yesu Christo Maboko. Betela Emilio Lepa Ozali, papa, maman. Et Beta Maboko. Loba était Jésus-Christ, Seigneur. Jésus-Christ, Seigneur, maman, bobo, beta, maroko, loba ete, zakombazan, zambe, zakombazan, zambe, akotika la zambe, zambe, nabiso, alelo, alobi, alibela, seko, seko, il est Seigneur, papa, Manu, Emmanuel, beta, maboko, Jésus-Christ, Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant, azan, zambe. Shalom, en général, que le Seigneur vous bénisse, Jésus-Christ, Seigneur, Batata, maman, avec tous les respects. On dit mille sous-choses et la moi, c'est à transmettre de la part de Dieu. Merci, Zamba Pambolabino, papa, avec tous les respects. Ni pasteur, je ne suis pas. Ni pasteur, ni apôtre, ni docteur, ni prophète. Jamais une femme que Dieu a sauvée. Une femme messagère, une femme missionnaire que le Seigneur a sauvée, n'a pas mission. J'ai eu mission d'aller dans le monde pour aller transmettre la gloire de l'Éternel et les mensonges du diable. Une femme que le diable a manipulée pendant 19 ans. Dans tous ces systèmes, 19 ans dans la sorcellerie comme sirène. Nous sommes des bantous. Reine dans la sorcellerie, j'ai tous les secrets mensongers du diable et son échec. Voilà pourquoi que Dieu vous bénisse, ma soeur, mon frère. Vous qui avez reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, que Dieu vous bénisse. Vous n'avez pas fait vraiment une erreur. Vous n'êtes pas n'importe qui. Que Dieu vous bénisse. Toujours continuer le message, n'habite toujours thème, il y a de la prison à la liberté. De la prison à la liberté, tata, maman, n'a pas si bien l'homme de Dieu, n'a moni lembo, papa, que Dieu vous bénisse. Zambé apambola papa, Zambé apakisa, n'a moni papa, merci. Merci, que Dieu vous bénisse, bana Zambé, bana une heure avec Jésus, ban soba, na radio bikamo ezali, radio ote, bisonoto kokota bikamo ezali, yemei, puisque za bikamo, po akamu isanga, lelo bana Zambé, bako trembler devant des sorciers, zokande oza n'importe qui, tu peux pas trembler devant les diables. Donc, soko ebi système, nena makamone, azara katia kao, yango tozoko ba toujours de la prison à la liberté, donc aussi c'est de la prison à la liberté, le jeudi. Voilà pourquoi, puisque ça babi lokebele oyo esengelaki et l'Obama pour yangonde mutupenzo ozo détruit bana Nzambe mingi, que le Seigneur vous bénisse. De la prison à la liberté, prison zalinine. Bana Nzambe ezana bateau bazo vivre les cadavres vivants. Les cadavres vivants au moni mobile à télé au moni mosi à télé molobi solo moi si yeyo olobi tala moninga to ekotika na mokili tala nenga mayele tala nenga za étoile tala nenga za na chance mbaninga bango yo kufi tango ko le kanami tuka yo télé ni okozela taxi bis aleki yo kolela olobi tala moninga Carolina o Karwa kaka lelo tala yewano tala tala moninga Vero tala moninga Clémentine kaka lelo yoko lela tala sika zabola zubiso kozwa bana Nzambe tala okote ka mwasi na mwana pwani ni yobo mama na yobo mamosi ni yobo matata yobo mama pona nini poko kana na moto akoleka yo kanisi moto kanzoka simitiele omonika na mutako tambusa yo kanisi yenzo kande yete robo monstre mutako leka nande ko babolingo possible mona moto kina cimetière okumbe bembe yo na mwasi no boye petit na ndako sukole yango bi osala ngama mu système soki mutako zo ba risque bon parce que ko pesa nganga ya solo pesa yo kela ndako nganga mwa maya kamata peso kendo tsala biloko mobali na ko masoki boni kendo tsala bilolo lobo matoko ma mokonzi boka kinenge tato ateki mwana Mosala na Marsafco.
moto akokomaka akoyambaka biloko soki dépositaire ya teki mwana na Marsafco akoma mokonzi na diplôme d'état soki pe azwa ta diplôme bokoyoka likambo tatoko limbisanga na kote ende kote po ete tango yo bimisi likambo eza po baninga bazwa mayele babika kobeta libakute bana na Nzambe mokili ekufi o mama soki lelo bakofingo po na Nzambe ndima ndenge bakofinga biso bakalanga o bakofingo butu na moi na basali soi-disant makambo ngala lobako est-ce que mosala Nzambe nini akoko telema a contredinga soki ali ndokite boko kaka Facebook boko kaka ba radio Nzambe ba radio etumba botalisa biso na kati na Biblia église nini oh Yesu atelema kalobi ngayo na église kaka songolo pakala l'église oh Yesu akiko sauver bandako bakotongaka bakopia bakombo kilikili bakombo kontira ba église mususu na Biblia ndako yo Yesu Kristo ayeko bikisa oh soki Yesu akoti avanda mpanza na lobi churchill ndako soki zabola koti avanda mbanzana lobi chochen ndako nezali nani ali yonanga bandeko babolingo bandako batongeli biso bapesi bakombo lelo soki yo moto molimo no ebiki samite oze sengo na Nzambe te yo kokotanga na ndako wana ozabe mombondo lelo tokomona basali olia welela nano molimo wa moto ebika yako welela lobi moto pambola ma finance ya solo soko opomboli na franga mona na Nzambe chochen parce que Nzambe alobi or argent toute la richesse lui appartient et à madame lelo bandeko yo kasi to côté de la prison la liberté et lelo ba que ceux qui ozali pauvre oya na mi tukate ba avion te biloko te yo pauvre yo commune prison yangana etumba pona oki batozo suka mama prison ngana na mbula franga te etumbaye na sali konzambe nini franga te bandeko boki na note ninge zabola ko pia faranga likambo epesinga pasi bandeko babolingo journée ya lobby bandeko babolingo lisusu awa kana pokwa mama grâce ngai lelo mama ngara keti nanga zali ka Nzambe apesa nga misolo banda na kati na mboka yukeo kaka mombondo loko baka wana na lati yango tata onati mombondo nini falanga yalite boki likamboyo bandeko babolingo moto alobi alati mombondo po ye franga yalite boko ka likamboyo bandeko babolingo moto alobi oya ye prison po franga yalite nani ayebiso ndeko nanga ye ndeko nanga yolingo loba boni richesse monene oyoko bete la tolo zatana fier complexe mon côté devant impressionner soit ko yaka ka omitu ka basipe marché franga yozala na nini babenga ngoni complexité et ali Yesu Kristo temo yozu Jésus akoti katino avandi Jésus asukoli bosotonoso basotore nyoso pemeni no alongoli bango chochen parce que Nzambe prépare ka mwana ne pas pambola ye mapamboli na biso bana na Nzambe ezali mapamboli ya bana na zabolo te mwana na zabolo az impressionniste mensongère lokola tata na le père des mensonges akopesa boye bo envier lobi botala moto wana ndenge ya kosuka atako mokili elobaki boni pona ye atako ya ningisaki bapesaki ba kombo ya modele bayembi ye babineli ye basali to boy bakomisi ye Nzambe sans Jésus lisamboli ekoyakao yo moto komi mona ko vie kalanga mwana zai lobi kuna yo kopesa kalanga mwana zai lipa tata mama yamuka bandeko babolingo Nzambe azana bomo Jésus Christ Seigneur ayo bima na prison ya convoitise ayo bima na prison ya ba blessure intérieure olobi ngayo na kusuka wapi na kozwaka pe oyanga pe million mo colonie oyebi lelo bato bazana ba magasin 4 5 fungola matoi impressionniste mensonge moto na vanta akola babaye banga na kubi na magasin mitano me bolande malembe na magasin mitano wana oya bimi nango bandeko po baye bokomone pa ya kosuka kaka na lisamboli me mwana na Nzakomba
o nzamba pesi ya magasin moko abandaki na ligabo kaka na nzambe na ye poto o bandi na nzambe nzamba ko peso bwanya o bandi bandenga ko gera mbongo na yo o bandi bandengi nini bande ko babolingo na sagesse na bwane ko vanga nzamba ko peso autorité moko nzamba ko benganelo ba soterel nzamba ko benganelo ba zabolo o ba ko ya pembeni na parce que to ba zabolo ba ko banda ko ya yo ko banda ko gete bango na liswa mayele ozo diseme oyo tala likambo na ye oyo tala likambo na ye sikoyo bwanya po nzambe akondimata mokolo moko te bandeko badoda yo soterela ya ayi babebisa jamais pourtant oyo kobanda kotala bango na liso ya molimo ozo comprendre mutu na basini na ye modele yo kobanda kotielela ya kokima ye moko akokima bandeko babolingo puisque nzambe akotia o système moko autorité moko eloko moko kati na yo ya kokima mpo akozala nina keba olingi oza mwana na nzambe mais oyo akoya l'objectif akoboma okososola ye singa napesi bino batémoignage yanga moko boyoki bandobo na nga ndenge natialaki salaki elongaki nani eya na bo bakokweya na ndobo eya na bo bakokweya na ndobo te malgré sexe artificiel ye balé jamais bana nzambe ngana kena marabu dukure na kati balé na témoigner ki bilongo ngana kena likambo nanga yanga na kipo mutu pa kumbi na seki n'importe qui te moto ameminga bengi dukure o ngana kiko le ngana lobite tato alobaki nanga lobeko za sali pekananga o za le rez e rez za sutela comme bemi melo tete ngana mwana mokefo na sepela na sakana na boyo ngana boyi nanga bakambo tata on etanga yoko songa bikalanga dabine mitata mabala ndenge ni ndako bazwela muto ayakate bosila laneka na biro depika etumbae na boyi abi tata na bina na nini ndako ona tata na komatinga bitata komakate akomata mkomo kote téléphone abina bengelo moto ya sala kabiso tozala c'est lui qui m'a amené chez les marabouts de Kouré. Il n'était pas n'importe qui. Il n'était pas n'importe qui. À qui n'a pas avion, pas supermarché, pas bateau, il n'était pas n'importe qui. Un grand. Abina ko kumba we pa imoko pa moto moko. Monokolo akokanga. Nikoloba. Moto wana nde yewana biso. Eta wana kina komi pa tata wana. Asale langa makambo nyonso tout ça là, asengi franga eloko. Tanga ki mongongo ni na kati ya laboratoire bou. Pante ko babolingo bozila. Toko kile mane melobi na kokota na mozindo na fungola bino boyoka marabu wana première rencontre na laboratoire na chambre noire boyoka. Mongongo bimiro kwa kake pei ya bandi okoma. Abandi okoma alobi 50,000 boko yoka ngabo kauki ande ngona na sakina même pas 15,000 ce que fallait na longola ba bijoux montre la kamati montre na kimi mbango pa ya libanais oyo ali bon mbango ali voilà wakolinga montre so mango na 50,000 joie sombela mo sur la on va kopesa nga montre lero bandana lela montre na sombela mo sina anniversaire na ye bongo siko lero melinga kamo et montre malam mais siko franga ekelevé banda wabo ngobo kangonde lobi lelo na kotela makamona prepara ki lelo bande ko likambo bomi mokili lelo muto azangi kina teki mwana mbeka ateki mwasi mbeka ateki mobali mbeka yango ko lobaka na ba mama la bi mama omona ka tata ye kolo pe obeti to lobi na zui kolon mama no pa sepela bi mwana nga zui mobali o tata omona ka mwasa ye pelouse na tolo etodi gba yo lobi na rampe o suka na pelouse soko buka banke na buka ngana okaki ko batata ba ko lobati tata Mathieu na tolo likolo ya pelouse abi ngana kitate na bujate kaka wa tata fungola miso yeba lelo simbi mutu matame kitio tata mastame kiti wapi o plonge ki wapi soki ko plonge soki ko plonge ko donc c'est ko plonge ko rampe o rampe ki wapi tata o rampe ki na pelouse nini era ki pelouse ou bien zalaki serikei okili kamboyo kotoyo mwasa kokufa bel homme pourri d'argent colon Dieu m'a béni kotoyo lobi na rampa pelouse ati wabu ngana botami na mapoali ngana nzoto
ya naturel na botama kinango oui mama na biso so ki na mwa ba poil na nzoto mais tango na ke pa de nima wana ebale dukure akumbinga na ebale pana mami wata ake ko lembo la nzoto to komina lokunati to koyoka lobi le monde sous la puissance du malin yango nzambe la tele na lobi bandeko mwana moso to akufa kaka oya na ndimi so soutien na poto ale marton e komini no cancer à cerveau nzakombala biyo salibo na pep ona na tikiyo sala lolenge yo ko sala tata yo sepera mwa mokeme na ko lakiso ke na nzambe na ko lakiso ke na nzambe simba cerveau na ndego lingi sala lokolo lingi mais soka zali instrument na pesi mission bana nanga bazo kufa na mokili na kozanga koyeba na nzambe na epepele na pesa mona na nzambe sengo vana na tata la komono bana na nzambe tango tata tala kabiso to kosepela tata kosepela tata ko kelenge ko kamwete mwete metango moumbu wana tata wana yali pangola moto na lokuta zui wa kuyo oke na kano komo salile tata na lola vandi akolela abi nzambe na ngai est-ce que kalanga ebike moto yo asambone loko ngana tiki na kati na yo kanisi suki wana eloko te zabo la kamata yake neno wapi akamata saloni ngamba mala bino e ala bala basi nyoso na ko toucher na ko zabo lokwa basi nanga na bio za mwana mwasi na ko sala loko ninga nene loko salote yaka katoliana yaka kaomela libele yaka kakolia yaka bande ko qu'est-ce que vous croyez ukasi mwana mwasi pambala eloko te ba lesbienne nyoso tu basi bango basimba ka ozoyo boko sala neki lesbianisme yo kanisa ko soperombo mais ya zande ko ya ko exploiter nde yo ya ko kamola yo nde mwasi na zabola ya lingi alobi petio yo ya katata mwana mobali kitoko na lelio mabeto ko vivre no ake alobi grand mayas na merkal nga mwana zaista tala karo ya mutasombelinga voiture na ko tambuso ye mutaso anelinga mabe ozali si merkal anelio mabe ubi akokamola yo mwana na ngai ko betali bakute c'est comme ça c'est la parole de Dieu mama ko kamola mama ko bomoyo nabi merkal anelinga yepa iwapi Jésus Christ Seigneur bana nango bolanda radio bolanda Facebook grâce bika moi nzamba lobaki nanga bibako bundisa yo modèle nyonso mais ana tango oyo ngana ko lata yo ezana tango ngana ko mimonisa kende ka ko tatola ngake na zelombe kende ko tatola mensonge ya zabolo tatola na elombe moto ya kodima yo tatola ministre na zelombe ngelombe na ko kita nga elombe na ko kita c'est bien l'imposition des mains c'est bien fire au poigou mais c'est ça la nuit kokwe yengo lo bani zabo la biblia muloko na banga inde na yaki faux archi faux véritable connaître la parole la connaissance au dévaler au dénoncer aux décisions malobane coach au tamboli na marque là c'est difficile hein les débits c'est difficile hein puisque papa linakatala na mona na luye suka na mukua po biso to mona bamboka Luanda benjembo na ngeze kikaka zambe nanga kotika ngate zambe nanga kotika ngate batela koni mananga kotika ngate batela koni mananga kotika ngate mukua osala kiboyi nde mabeo ola na barabara nde mabeo ola lonzuka po ekomi lokwa posokutu ya ngando eza kopesa zamba pambola prophète Miezi Antonio papa nebi pourquoi na pambola ko nebi pourquoi na tatola ko que Dieu vous bénisse le seul ouais bimisi maloba bi bozo mona ye bozela bomona makamu zamba osala moso na kata boko mona zamba pambolo place ozali papa na ministère non na bana na yo nyonso bipa yo zali nga na benga kayo igwe maréchal zamba pambolo papa tata wana zamba pambola
okokono bana yo loba nondongo lobi mengai na lobi ke moto na nzambe wana nzamba pambole pona mona kina misu nango nzambe na sala nanga abengi pe kelke bandinga na ye bomoni boyoki botala tande ko babolingo la crainte de l'Éternel efuta ke gangaka ndima humiliation ndima ozala rejet brisement souffrance vanda na makolo nzambe impressionniste ko na lolenge na ye bande ko babolingo Fofana impressionniste bokene na ngola botu na Sénégalais wana Fofana d'abord so balobi na Sénégalais on dit matin quel bel homme bongo wapi alobi na étudier ki yo na meka ki yo na zozo na libala moi si na bengi na téléphone na bina ndimi o mama zala na mobadi na ngala ngolanga na zao na kokoma ka kuna te yonde opala be kozala nzambe na ngai abi kozala gouvernante yonde tala mutuka Nathalie bonga bi papa musulman c'est bien eza religion nzambe hala zo lokum abi moi si le père boso ndiminga hala zo lokum et je vais d'abord consulter mon Dieu. C'est ça les secrets de Daniel. Alors, binga la gomba mera banzambe la bina lokuta tena ebi zambe na ngaza pauvreté. Bala kisi ekosi. Kose sala mikolo misato eliate. Moto na nzambe alobi oya nanga. Véritable kosi. Chochen. Azanzambe. Dorcas Victor du Mwabakai. Amba amene maman kwambila wala. Amen, maman. Amen, Zamba Pamolo, maman. Bisakoliyo sala kolome kite la yo, puisqu'on répondait Amen. Ambaï, Amen, et bala banzambi nous boss moi binuji. Ambaï, Amen, non bila boal. Amen. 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 Tante comment bolingo? Brisement kozala. Yamana Zamba lobi de la prison à la liberté. Moi c'est Nazambe Toyok. J'ai beaucoup parlé, mais ce n'est pas moi. Le Seigneur a dit de la prison à la liberté. Tellement dans la bikisio. Na pakolio mafuta. Oko kende. Bana nge bela bana kata prison. Bana kata ténèbres na kata souffrance. Tala les dans la kata ténèbres. Oza la kata calvaire. Tala nengo zo souffrir à cause de quoi? Lobi c'était bilingue. Lobi c'était yokai. Babwaka mabanga. Babwaka kele mabanga combien de fois. Tala nenge se boake koti koti paso lui baby si. Biba. Alléluia. Koriashida baba. Oh, Jésus. Naïba qui moko musicien moko succès les wana. Succès et tout an. Yango et tout an. O tout an qui na nani. Cimetière kitambo yambaye a plongé ou na circuit pour bâtir ba pompe à masanga. Mais la primus bisenga moki. Adunda primus bisenga moki lai. Bisenga moki le biyaka. Et tout ana. Yango. O tout ana kila nai. Suko konko kabona nai. O kabona ni suko yebiete. Wako tout ana nani. Cimetière kitambo yamba kyote. O so zinda na cimetière. O yo muto so yamba cimetière. Vire ko chanja nani no. Toleka. Mes amende. Alors tournez vos regards vers la croix et me voici moi, Seigneur. J'attends ma mère. Une mética orgueil. Je suis une femme, rien que messagère de l'Éternel. Dieu parlait tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Tchochen. Dengezali, Jésus-Christ est Seigneur. Maman, na pression maluba. Autant que la biso mukandawana. Il y a Acte chapitre 26. Tant que la biso à partir du verset 17 à 18. Que Dieu vous bénisse, maman. Merci, maman, Kopé Sanga Maloba. Aujourd'hui, acte 26, Tobamina, verset 17, Nathan, au nom de Jésus. J'étais choisi du milieu de ce peuple et du milieu des païens vers qui je t'envoie, afin que tu leur ouvres les yeux pour qu'ils passent des ténèbres à la lumière et de la puissance de Satan à Dieu, pour qu'ils reçoivent par la foi en moi le pardon des péchés et l'héritage avec le sanctifié. Amen, maman. Alléluia. Chotel, Jésus-Christ est Seigneur. Napona kiyo kalanga, nga napona kiyo. Nabiko kufate yaka. Nazo salo grâce.
nazo peso mission ozo kende kotalisa bana na ngai. Ok tata amache motabi la puissance de Satan. La puissance de Satan. Bana nzambe mokili eza compliqué. Pour la nitoza reconnaissante. Pour la nitoza na makanisi ya malamu te. Nzamba kopamba la biso ndeni na tant toza reconnaissante. Nzamba zolo babutu na moi bandeko. Alobi na poni yo mais ngana ko babino peut-être ngate le Saint-Esprit. Sa parole. Puisque ngé loko e bikisinga parole. Tata lobi na poni yo. Na kati na bango bakufi. Ta bikisi yo yaka. Yako ki ne po baza ebele bande ko babolingo baza ebele lelo yo lelo ngana solo na mwana mwasi ba kati ye libele. Na lobi mama makile bimite alobi mama grâce makile bimite en Hollande. Bakata ye libele nenda kwa nganga lobi mama na ke Brazzaville bakatinga libele à gauche makile bimite lo côté longwe na komona ndenge longwe mama nanga bapienga libele balobi lia na le libele kitena libele tikala ki mama nanga babi kende tango mobali lo akolia biloko yoko sangisaka na bio osenda ke musulini babi ko simbate bandeko balobi bongo alia ka ba misuno bosala kate bobenga bobenga ngwelo ni do kasi misuno wa kangisaka poto ombuma ba ko sa bobenga ngo buleti. Oui maman. Voilà. Alobi mama na kei na niki yango kandenga lobaki na niki abitango kolesa mobali no libelo yeso kote na libumubu omona bambanda nyoso yo mutoko dominer. Azaki mbandani balé deuxième. Parce que mobile bakopa balaki bango bakoma ki 4. Yazalaki la deuxième. Il y avait la première, elle était la deuxième, la troisième, la quatrième azalaki. Mais bakato libelo tikala na libele moko atuni nganga abi papa bitangu sono ngolanga libele mobali nanga ngolanga libele atalobi yo mwana obolole mobali na komona te libele bakata yo ndoko bando mona ke osakala libele moko me yako banda ko sima mabele nyoso to mibale bande ko babolingo boko lokelo koyo tanelo kwe bomi mokilina na supplie mona mosunga bi mama matana ngomba te bande ko ba ko likambo po mutu mususu un jour akene panga ngaba bane ba bibon pour ceux qui s'appellent mobile no gade bambanda yaka na libele ande ko ba bolingo boko yoka ana ko ba bino mobile wana kufa alesi mobile libele mobile asala ta 4 mois te mobile akufi na tension osako yoka mwana mwasi atikeli na libele moko tanga komo kozwa mibali mususu sima ya 4 ans po alinga mibali misusu bamona ke libele moko libele awa bakata siko mibali moko tuni bakata libele ozoki cancer te bakata nga libele ozoki cancer te libele yo namona kake limwa bo abi mama akoma kokosa ka mibali libele limwa bo tanga ko yana poto abatia libele bande obino mo boyebiti mutu soko na front no batia libele si matakutana na mobali mo adopta ke na ndengo na kaka to ko sala to luka libele elo kote lelo yo atikali mayebo bande ko babolingo mama eza injure te ko betali bakutu za mona nanga inere mayebo akopola no bakangona kaniso yo ka mona nanga lelo mayebo akopola mutu atikali na libele moko akamati libele na teki pona mona na moto ndoki na moto pia ko bisanga bi mama na koko bombe note ti na vandaka esaka libele nanga mutebo maite alaki pe tata mo ya système puisque règle nanga nyoso na sako mona ya mbula na mbula amela kango kaka na chaka watite bande ko bolingo boko yoka wana moto basi nenyo so misa soki oyo ya période à règle soki 4 jours abimate amela kango kaka wati nde monoko atata wana bande ko bolingo okoki ko se demander te ana nanga botika na lobela bino likambo bendenge ezalio puisque ena bato mususu bala basi mususu ko kutana na kolomoko alobi ye alingi okoleka ye fomela kabe likambo wana bakokyo mela yango Yesu Kristo mwana mwasi akotanga makila tango asimbi Jésus eloko ebimi Jésus soki totali na ndinga ya bien puissance moko ebimaki Jésus atikali pa alobi etumbai nano ya dépouiller nga il a crié. Qui m'a touché? Disciple balobi full token de tata lobi jamais. Ba insiste lobi boyo kana lobi labino moto ya simbinga bimi singe loko mwana patenze ta mobesu ba simbe na moto akina biloko wane ko sopana
eloko bimi abiba bimi singe eloko bongo tata wana ya amela kayo yango mama mama atako bolingo yo ndindi etumba bande ko ba bolingo natango motako melo makila me mutu ya makilo wana mali ndoki ako boma yo ngana ebili kambo na monde sorcellerie bande ko ba bolingo ngana na mwasi moko na kalaka ye na libala ne abi okoko bota te osakani nanga elo linga na salaki na utiliser ki bana mosala bazwela nga mwa makila na pesa mona wana mbongo na bikima kozoka suskona te mwana mwasi na bota te mwana mwasi na eko bota na 94 tango eko kota na Nzambe bande ko ba bolingo tango eko kota na Nzambe ya mwanza na Patmos Zamba Maman Patricia, paix à son âme, Zamba Pambolai. Non, moi, si on est qui encadré, c'est tout parce que c'est stérile. Les femmes mariées stériles, non. À ce telle une stratégie. Comment moi, si stérile, mon Christ a coquille comme ça là, poisson moana. À côté, il s'est amour. Au près, il y a couffé là, tata là, maman. Oh, paix à son âme, Maman Patricia, paix à ton âme. Akolakisa bolingo kende na bopito tala basoyo bazanga moye na mama ye mona banio baboti ba bebe mutakala kende kamata ba bebe wana latisa futo hôpital somba kisi sombe lamba basi bakobota. Vous comprenez? Mais lelo combien de femmes ami benga za femme chrétienne a boko la bana ya motote atala te asungate o Nzambe grâce Nzambe yebi vision na Nzambe pambolanga na yebi ko pambolanga. On attend qu'on a l'andi moto, na soutenir moto, na donner moto à tombolinga bon. Combien de fois Nzambe? Bande koma bolingo? Pour qu'il est tombé na makambo somo. Bato bakeli ko kamata bikeko. Makambo na kobeta lisono bande koma bolingo. C'est ça bikeko. Libele no yo kamata kende pour la mwana na moto. Mais ye wana pa akei. Quand mususu Nzamba mobali wana pona yo abi yo kamati libele yo teki libele kaka po oye pe niki ngole si mobaka sizira na kwaye abi tata na ko kwayo vanda kuna siko tango bakuyo tata ndengo na pe bakuyo basimine tika tokendolea libele banika ngolia basimine pe woga mosi na ndako wa bani tata ya solo wana penzo ko jwe nga basimine ngana bandino pas to tumbi makala to teki koni mama epote yango na polele bima kende yoko kana na Veronica makamonga na koka kule pa Veronica mokoloni nga sina yeyo chelinga mwa ya ochede o kwanza nga mwa makololo ngona mwa poswa makololo o so kombi nga na kotona kata litoi ubi o so cheli lole mono na litoi nga po yo komba nga salite litoi boni bona kalanga tika kalanga yo bi makamona ko kakuna yo kokana na mwasi wana oko yoka nini tata simitiele tata okoti kobe okoti na libu mwangandwe du oko yoka nini zero vanité de vanité tata Mende ko ba bolingo na linga mingi batata ko lobela batata pona nyokoli tata pona kozanga ko banga pele ba kite tata ngana jumo sala zabolo bato bako kanisa kake lokuta zabolo vandina maseke na mukila et le côté moi sur wana ko bengo chouchou mon cœur bébé mon amour ye wana tata be bango nyoso tout yana basi mususa ko bengo ndengwa na seserema basi yo babenga ndengwa na seserema obala mone kutu bololete bango be bazabolo bango bakuta na kabela bazabolo yango no moni mobali nyonso ayebi Nzambe azu connaissance ya parole alati lembo na Nzambe moi si zabolo tango kaka ko yana lole munena miso na kotala ngana kokutana na baganketi au moins les pays maman kalanga mona za s'il vous plaît na so reporter va joindre à Mwanda le fait on toke moi kopema et tombai pe muta ko reporter na ndenge a sur raison o comme penge sur na téléphone ya mboli susto suki o suki bande ko ba bolingo suki o boko biso bokutani na super machine ebika kota kuna to kene wa ako mono kana couloir ye wana ko pakatama mwana mobile ko pakatama lokola moni viper Kiuta.
Bande ko babolingo lokola moni viper ye wala ko kene manga bi mama na ngai ngambe mona mobali wako pakata mbang oh na pakata te koma ya kutadi na zabolo na couloir ya alimentation apakata te oyoki vous connaîtrez la vérité vous affranchira et Bible lo baki na bisote moi si nzambe tangela bino boyoka moi so azotambola na mabuki ta oboko ka mama grâce à koloba tata mama bakoki lotambola na mabuki yoko zela ka mabuki ye yambayo moi jeune garçon kitoko botala mwana na ngandengo ya kitoko wana venir rebelle au lukana moyen to stabilité vie na yo bongo simarango mère wana kolanda yo tata jeune okolanda nga bien mwana na ngai modelo za kitoko na yo kutundo pando zalande exposé surtout ceux qui m'ont bano basera kana babisika exposé keba omona be mère akoya ko finga mère te ko manque et respect mende kengela ye ozane kana via keba otala missionné ko salani mo sapine ko sala boni ceux qui m'ont sapelinge pour ça na wa pour stop ko simbate ikutase sans effet na yo mère ozamere nanga keba ko simba moto te mère kozala cholilo ngana ko sala ba cholilo otali penza wo beti miso cholilo bande ko babolingo c'est comme ça avec Dieu notre rédempteur tomite ki trop bande ko babolingo ngana ngalo balikambo be yanga moko yengo la bana nzambe tukenena nkoyoka eloko nini bomi biso lelo ba fanatique eloko ezangi makolo bande ko babolingo yo sale okei singana monango nga moko na ba temple na ngana sotia ngana ko tia bikeko ya n'importe quoi terre surtout bato bazalaka koti na nga mame ekeko yo kitoko likambo nini okomona penza ba dekorango bien ta musu ya cuivre omoni ba dekorango bien ta mususu ya marakiti ba dekorango bien ta mususu ya marbre omoni yango fo simba osimbeli yango nini tata mama omoni penza mutu azwi ekeko albongisa surtout soki ezali ekeko ne ya lisolo nga na telesa bino te mwana na nga oyo akendeki kotalisanga puissance ya kebe sinatalisaki bino ndenge asalaki mwa ndako na contre mire bona couloir atia akanga mpe na fungola climatiseur bosi bomona likambo batiela moto climatiseur mpe bakobwaka mwa parfait otali ndenge badekore batia olobi etumba ye mpe akotuna ekeko kebe ekeko ebandi oloba ebongo ntango moto wana kebe akufi ekeko elobi lisusu nga mama na bino medaille na alaki nango nakotia banimero ekolusenga mbongo franga eske suka kitango kebe asuki nimero pe esuki ebongo nimero ya nzakomba ekosuka ka mokolo nini nga mama na bino botalaka ndenge nakoteya sango malamu bo nga mama na bino bakoya koestopanga mokolo nini na nani po ya loba nanga stop aparta lelo koteya lisusu te sango malamu nani akokanga bano ya monde entier oyo bainvitation ezouta epai na epai nakotambola bandeko ba bolingo nakoyambama lokola moto na nzambe Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, bandeko babolingo, ndeko tozali en direct, nga maman non azote, naza en direct. C'est pas possible. Ceux qui kobengo zana moi message, obenga biso après maman, après, etikalinga 13 minutes. Nakotika nzela, sui bandeko bakobenga, obenga maman, naza en direct, que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur, Charlotte Wayesu, Zamba Kutuampanda. Bana Nzambe, eza pasi lelo ko bébé si biso bana na nzambe ezali nini lelo ko bébé si biso lelo ezali convoitise Dorcas Victoire totanga na mama nanga na mokanda na Psalm 115 to banda na 4 à 8 maman s'il vous plaît. Jésus-Christ est Seigneur. Merci maman Kopé Sanga Maloba. Tozu m'a commis mon centre na mokanda na Psalm 115 to dit na verset 4. Natangi au nom de Jésus. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Ok. Elles ont une bouche et ne parlent point.
Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point. Des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Il leur ressemble ceux qui le fabriquent. Tout ce qui se confie en elles. Okay. Amen, maman. Ok. Bana na nzambe bokei ko se confie na biloko basali na maboko na bato. Asale lu ekeko etelemi atalise ekeko na zolo. Atalise ekeko na comment dirais-je babenga on atalise ekeko na zolo bandeko nanga na so mona ndeko nanga na moni ningo so koma. Otindi message non mais patientez muke s'il vous plaît na repère sur maloba moto na nzambe mwana na nzambe na mboka yuke patientez muke komi tungisa te na repère sur maloba na moni message na yo Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur naza obligé bana na nzambe bo beteli bakute na okanga téléphone parce que nazo kozwa ba dérangement eza malamu te bana na nzambe na sina lobaki na bino soki oza na besoin ya mama grâce to message tindela nango avant na banda mateya et puis soki mateya zo kita papo tuti sami mamo tuti sami patienter muke na koko kata maloba te pona kotisa yo o dénoncer soki na lobi la silisi na kopesa nzela nebi ke liloba na nzambe bimi po bana na nzambe batika na pepele nebi ke ebelo bazoko kene likolo ngomba ko dénoncer makamu na bango bazomona bikama na bango pa ya nzambe. Ah oui, na ebite peut-être dimanche ko zala somo boko yoka ba témoignage bien aimé ya makamu zamba azosa na kati na bana na nzambe surtout boba ko matana na likolo ngomba bo pe bazomona ngape musala nzambe pasa pe ko tubela sincèrement tant bazo to sa 3 jours na bango ba mo ba eza secret tant baza ko to sa 3 jours na bango bazomona bikama les miracles instantanés parce que ce n'est pas maman grâce na imo pe na tubela ke pa tata na kotaka pe mabondeli ndenge pe bozoya. Ça c'est l'affaire de Dieu. Il y a bikisika karalobi na sali o grâce na sali o ngoluko kufate comme la poisonté na na posa na yo parce que zabola utiliser qui on a niveau nyonso. J'ai permis ça. Zambalo ba na gabi moi j'ai permis ça. Pour ne pas que on la cariote té. Ne pas que un jour ata mokile bois qui le boya yo mafu yo okokangola bana na ngebele puisque oyebi le kuta ya zabolo. Liko kufa pourquoi? Parce que quand j'ai cherché ma délivrance pendant 3 ans, je croyais qu'à la rencontre d'un homme de fait, Tchaloboko, un prophète, prophétisé lenga, 0. 0 bien aimé. Zambalo bilanga bita la délivrance non de yango. Je vais vous parler ça le dimanche. Boko yoka délivrance langa. Na fungola kango penza nyo sauté bien, puisque eza dégâts. La préfération que yoki mama grâce na ye ndenge na zozala na Hollande ndenge na zozala na Suisse ce que ye okoyoka conclusion comment le Seigneur m'a délivré nino etinda kingala lukanzambe pendant 3 ans na fungola ngona puisque eza somo pena ebisa bana na nzambe pas que soit ko résistant elinga ba registre ngote elinga jamais kota na YouTube l'enga moi na nzambe tango za wana et puis na ba protocole contrôlé ni portable na boko mutute na expliquer ka ma délivrance bien aimé délivrance c'est ça ma boko no moko oko baluka l'église oko changer ba pasteur oko qualifier ba pasteur ba tuko baza na fête on de faire utukuna te kaka pasteur no wana wazali boso no wana tata no wana asa capable yonde facilité tâche. Yamala nga ko expliquer yango comment pour lelo bato bazana somo ana likambo olaluka mombondo original likambo zana ngo mbango akamati avion na kena Amerique Osborne na zakuna na kekuna nani pasteur nani pasteur Benin azakuna na kei Tibi Joshua jamais yonde oko kene ba Tibi Joshua ko tolo boko azo semer soit béni oui eza semence mais la délivrance té. Il y a un soit béni, mais oui, ce qu'on a mon bon dans Nzambe. Ndenge toko kalelo bana na biso la katia radio bikama. Akamati mama ne paka ya mama, il faut kaka sala makambo wana. Moko abenginga na téléphone à matel kolango bate, mama na moi si à 73 ans, 73 ans.
Maman ya pakanengo la kamati asali ebongo tango asali makamune semence na kati be baba kile na nganga akamati mshwara koti si abendi akena ngwa pa nganga mama mo bange une semaine de mimi wana tikale okufa boye bisanga ndoki boye bika ba mama grâce kalanga na ndoki akopungwa oyo sala ba krimono ko sala bana na yo mama na yo tu oyo ko sala ona bondoki te. Mais yo ko kutakala ngalela ina bondoki na ko sala bosoto anengwana na penga ngoni na penga bondoki ngala zaki classique jamais bondoki zaka mon bondo ya classique na ya boyezate mais on a la côté que zaki commandement ezalaki service militaire bongo yo na conscience maman no ya mobange Tazo babi mama koko kalisuko tambola te mama grâce mama koko kalisuko tambola te bongo yebisa motana mala yo na poto pe omona malamu bongo botunanga akomaki impuissant à âge ni même pas 40 ans tilelo bonki mi ba konza na kati ya buku na ye yango ko bisaka ba mama na bi mama soko so vandi na libalo boti bana ya basi bakomi na ba 12 ans 10 ans ko kende te ata tata na bibi makende so bi tata na bimate me fona boko la bana nanga na bimate tata pona zoyo kaya som bana na zambi. Voilà, incroyable mais vrai, bien aimé. Zambo ya sali lola pe mokili tata mokonzi na lola ye na lobi angoti biloko bizangi miso basala miso me amona kate ana monoko maloba kate suka zalaki ekeko akoloba medaille ezaki oloba ekeko na yaki nango kebe asalaki ezako bongo tango kebe akufi ekeko elobi lisusu bongo yotika nzakomba nzambo azosala butu na moi 24 ya éternité d'éternité yotika epo na eloko botalaka libele bakati ya suki wapi lelo e mama pardon ebise ko na bi mama ko beteli bakute na kote yango bana na nzambe incroyable mais vrai notre rédacteur est là nzambe alobi yaka azana posa na yo yaka singa naza ko ebisa bino bandeko ba bolingo ngana kina fétiche na nga mwana mobali azomi kababo na maloba ta mama na nga so babikala nga wani nji kwambila muchuluba bwanga chidi ngishilu lusansung lukulu timota mutombo wani me mkelenga kutwampanda alobi lusansung lukulu alobi tala mutu soka keipa boma yo yo kana ebisa yo akepa yanganga eza malamu beba ko tune mot de passe. Il faut mot de passe ezala wana na mot de passe ya moto wana si réellement oui nde ba ko sala fétiche ko simba mais soki bande ko ba bolingo mot de passe ezali te kana en kaka bebo o bokelo sa yango muninga bana na ngata ko ba kana mimbondo o ngaye mama malade o tala ne ba vimbi singa ba salibo mama ngaye ta te bande ko soki ba beti o mbasu e pollution lobelo e pollution nzoto na biso abasi e pollution elongito eloko nini loba likambo ezali o moto akepa ya moto ambaso ko lobela tala salinga bo boto nga mobali nanga tala salinga bo franga nanga lingo pesa te tala salinga bo ande o babo lingo lero wana tango ba loba kake a escroquenga yako kamata system na banjo tuna ezandenge ni moto kombo songo ekofunde ko ganga eko mingana tango enengani choche ndele bakona na miroir bakozona lopete na miroir na lopete nana tira bala mi balé na miroir boyo ka témoignage wana moko na Suisse moko ya Londres na kati ya miroir na kangi bango kuna sona na posa na Godé tu es où mon chéri tu es où Rosa wapi j'ai besoin de toi j'ai envie de toi soit za na kati ya voiture te po baba ina miroir ndo bando contrôler bango yo po yo bimele bo sala makambo za ngo beje faza la kolala ngo peta ngo sala mbeto libere za polele la kende nango no kite ezaka mo introduction me boko yoka me bande ko nga mingi bayoka bazaki mi balé na kata miroir wana me po bakota na miroir wana eloko nini la falaki alliance sale mangana bango soyi semence na kasi boyoka me moninga akoti singa lesbienne wazaki mobali nanga akoti singa atokei ti na mboka wana na end to komi kuna bande ko babo lingo batuli penga bien wana ezalaki baba
on est zaki baba un des alaki comme hankunku oyende ngeni wapi ni tete ezaki end moi si a jeune fille hein tokuti tatane ya mukolo avant d'abi mwana nanga ye mutusko nazo initier so ina ate ye mutakotika et puis tata na kufa ende wana kufa mwana ne wana mutata le biso tokene kuna la fille là elle avait 22 ans koko taka tokoti na laboratoire tapis rouge tokota boye eloko alibosa zo tunanga oye na mbongo ya mbongo no kombe 50,000 akiti $50,000 et bongo photo nazo ba photo para mbali mi bali wa photo hein apesi et bon, ce que c'est maman et moninga simbi mutalo bien, j'avais complètement oublié. Total anina moninga to suki mayele. Tata wana kamata 50,000 nanga zongi singa. Abi kamata mbongo no mama. Na koko sala système tena osala ndeni salive ezalite et puis semence ezate à mobile. Vous comprenez? Angaye na moni passe nana salinga boy. O moni passe nana sali oboy. Tata oh noko na biso wana alinga na biso tela famille na biso oh tala tata kulutu wana tata kulutu anga natika ye oyo kende ke pana nana depuya yo nana pesa yo mabuki yo kanisika famille e balien oh nga na zana ngo balien famille na biso na kota botata quel lien famille na bino ozana balien ya mabuki oh basi batambola ki na mabuki okumbi yango akiti selo yango na maboko memi yango tambolo kenango mabuki. J'étais obligé hein indien wana boya lo biso ki so yezate semence ezate mais ce qu'on pona roya il a fallu que ce qu'on aille na kita na Paris na kita na Suisse pardon Suisse na Londres pona ko so semence à Vincent pona ko so semence à Godet. Boko likambo tata. Tata sala ki alliance nana tana bengi bana mbali wana bengi Godet chérie oye okoka. Boko yokam. Vesa oye mama. Njoka ndena sina préparer moi mulangi nanga ekozala wapi na toilette na bombe yango bien tango na ko yamba Godet na lembanga na bendiso na kena moi toilette na fungoli bouteille yo na chi. Tango na walabi tata bacha yo wapio ozana komeni oza wapi esengelo bima prisoni ba kotisa enganye délivrance na luki o luki délivrance ni noko combattre mungu na wapi délivrance oko luka poyo bima wapi pour mo sala nzamba ya loba reçois le fait au nom de Jésus qui est pas wapi maman le bande soko ki na hôpital oui aucun hôpital basé on a diabète basé autant mon sous on a typhoïde basé peut-être puisque le nom de Jésus le nom de Jésus guérit toutes les maladies que ce soit la maladie physique la maladie spirituelle il guérit le nom de Jésus alors les prières la prière plutôt la prière de l'homme juste la prière de l'homme juste Zamba lo bibongo Sambela na oma futa ne pakola mais la prière de l'homme juste monokonanza komba bikame ko salima oui la maladie diabète au nom de Jésus diabète tu dois quitter ces corps c'est le temple de Saint-Esprit les accords à maladie te faya fachaka bima la kombo na Yesu la prière de l'homme juste et bongo mombondo wana baya babengala ngo demo bima yo yebi likambo pa yo sali yo yebi système a monoko no ba makilo yo mela na monoko yo yebi loboko no makpangolo yo kpangola pa yo yebi makpangola wana makpangola ni baya kaka en vrac demo quel demo ngana zaki la muninga na moko magicien doc mais pasteur soit en disant reçois à côté de la bateau kokota bango bou comme tout ça, reçois, batanga tali kambo ba kotindi que la recevoir te, je reçois, tu reçois quoi? Tu reçois quoi? Tu reçois quoi? Tu reçois quoi et de la part de qui? Reçois. Oh, quand tu as batanga ta comme de Jésus, de Jésus, reçois. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ et Nazareth, reçois Nini.
Biso to kakake bengana. Soko lingo bana mutu reçoit. Okolo banae reçoit le mariage. Au nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom tout-puissant de Jésus, reçoit la délivrance des maladies. Toutes les maladies, reçoit la délivrance et la guérison au nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tchotchen. Kaskaka, reçois, Guy, je reçois. Okoyamba nino, tata et maman. Et tumbaye. Ok. Ndepa yona bako luka kobomanga yo. Na bato wana me balonga te. Mopanga na Nzambe ko punza ko luka bango. Il y a 2 jours Nzambe la kisinga ndenga ko luka bango na mopanga abi yo vanda sui. Na ko luka batu nyoso ba ko selo makam. Na ko luka batu nyoso ba no makam ko ka sango ba ko lala. Pe yo ko ka lisusu mawa. C'est comme ça hein. Oluki makamona mama grâce, oluki makamona Nzambe. Oluki makamona Dorcas Victoire, oluki makamona Nzambe o. Oluki makamona Marie de Jésus Nzambe atelemio. Oluki makamona Astrid Mbia, mukelenga wimana. Na Chantal Muchipo, Nzambe wimana. Na René, oluki makamona René Jean, Nzambe wimane. Oluki makamona Manu, Nzambe atelemi. Pande goba bolingo Nzambe atelemi, oluki makamona Emmanuel, Manu de Jésus, Nzambe atelemiti. Po bango ba jure balobi avec Dieu. Oluki makamona Lydia, Nzambe wimana. Puisque bango ba telemi ba tie musapi. Balobi avec Dieu, ya oyo abika moi. Liste za molai ya bano ba tie loboko na bango. Na bosa na te. Oluki makamona Marie, de Nazareth na mabizi na Canada, Nzambe wana telemi balobi imana. Umona bwana, utombuti motawali. Mutuke bana bwana. Godefroid wa Yesu. Nzambe wimana. Azolo bangwa otuva. Nzambe wimana. Oui, madame Kassel, même tout fait balelu. Yo luki ozangi adresse. Et on a barabara ngabi ko tremble te. O ko tremble nini. Le basu oza un pied dedans na kati Nzambe oza un pied dehors. Mais na kati Nzambe o telemisi makolonomi bale dede nango ko kanga. Mama jetu nanga choche. O suka na témoignage yo moko mto ya obele lango ngaite. Nzambe ya makambo minene. Ba imiyalo yazali. Peyo yeli kolongo moso beleli na la pasa likambo boy. Nzambe wana tiki yo zinda. Epai wapi. Waya. Yango na bana na Nzambe. Tokotanga passage moko ya suka. Moi si na Nzambe Dorcas Victoire. Autant de la vision mokanda na Esaïe 54 maman. Tanga Esaïe 54 verset 7 à 10. Mais nous, on a reçu maintenant le maman Toyoka. Place to baby saki, place mon bondo simbibiso, nous on a reçu qui c'est na Esaïe 54, 7 à 10. Pendant la Jérémie 30, maman, autant à 12 à 15. Jérémie 30, 12 à 15. Toyoka si manabiso ko sala makambo yo, Toyoka nino e salemeli biso. Nino e salemeli biso, puisque yambo na ko dénoncer, ozaki na kati ya mombondo. Parce que Nzambe abwaka kiyo po yo boya ki kolanda tata opesa ki mokongo kene koto sa zabolo epo yo beba zabolo epo yo kwama okene koto sahi mais siko to yo katata nini akoya kusala metyo kanano libebi mimbondo to lata ki simana ko servir zabolo. Jérémie 30 verset 12 à 15 maman. Merci maman kopesa nga maloba. Totangi makomi na tata na mokanda na Jérémie 30 tobandi na verset 12 na tango au nom de Jésus. Ainsi parle l'Éternel, ta blessure est grave, ta plaie est douloureuse. Nul ne défend ta cause pour bander ta plaie. Tu n'as ni remède ni moyen de guérison. Tout ce qui t'aime t'oublie. Aucun ne prend souci de toi, car je t'ai frappé comme frappe un ennemi. Je t'ai châtié avec violence à cause de la multitude de tes iniquités, du grand nombre de tes péchés. Pourquoi te plaindre de ta blessure, de la douleur qui cause ton mal? C'est à cause de la multitude de tes iniquités, du grand nombre de tes péchés,
que je te fais souffrir ces choses. Amen, maman. Zamba kotalisa maman, papa, yoka. Alobi otiki zambe okei kotondisa mana mbindo na bosoto. Okei kolata bosoto mabe. Bande ko babolingo yoka tata ninga zolo baza kolobango asa ko éclaircir. Yoke kokutana na mwasa mombondo memiso mombondo kamata kumba kende nango. Wapi foti nzambe. Suko koloka likolo ya mambi bandeko. Moto moka kopusa na pembeni yo azali te. Na basi wana nyonso obazaki koya PDG, prêtre, mopao bandeko babolingo. Azoya gros bébé olobi nini wapi ye tata lobi. Ba pakati bango nyonso tu bakeyo. Bakini yo bakei. Mais c'est kasiko wapi bango. Tata zotuno wapi bango e. Bamona na te. Omona bango lisusu eloko te. Siko moto akosungo azate o. Moto akosunga yo azali te. Bandeko babolingo tikali kaka mombondo na mombondo. Souffrance na souffrance, misère na misère. Likolo ya nini tata beti sete likolo ya masumu na yo. Parce que yo turunaki mo Congo. Yo kendeke pa ya zabolo tunaki mo Congo. Siko moto akomo futa azali, zabolo wana yo tunaki mo Congo yo kemaki pa ye muta komo futa yo. E nzambe te, nzamba kokota dikama ondenge nini? Pula kolobobi mama e, nzambango penza tikinga, na mutu penza na sambelaka. Ko sambela c'est quoi? Ko sambela c'est quoi discours? Qu'est-ce que vous croyez? Atanga mama na bino nena ko gaga na ko doba bona ko yo katinga mo santo. Na sale fort. On a ko transmettre bino nzamba kuta mo paranga chochen. Chochen. Ce n'est pas dit que au nom de Jésus, yo moni mona kufati kanzoto pa moto atelemi yo lobinga mo santo e Yesu akoya kolobane na ko sekwisa debi katukambati. Na yebi yoteo. Bande ko baboni nzamba kolobana yebi yote. Nzamba zana posa ganya biso. Alobi ango ana posa mona misère te. Nzambe soko komi milelo, soko komi mimbondo. Moi cité et pourtant balaki bien. Osala ki mariage bien, obota ki pe bana. Wapi siko vino mobimba kaka aventure na ba aventure. Vino mobimba mensonge na mensonge, impudicité otikate, mensonge escroquerie otikate. Mais yo wana nzambe na kombo na Yesu epa yo wapi bandeko baboni nzambe andima yo. Bandeko baboni malamu bata mokiliba ina yo baba matata eleki. Wana soko kene na discours bobo bebani na umwe kutu baboya yo ba critiquer pour la gloire à nzambe. Na lo ba on a bi lelo so bazio mabe pour la gloire à nzambe oui. Nzamba lo bi boko tambola nzela mo te so boyo qualité. Nzamba lo bi garde silence, je combattais pour toi. Tous les infiltrés bakoya bakopalangana. Bandeko baboni on conquit jamais qu'on marcher na moto à faire échouer yo. Na mama grâce kana nga batu tout ba yebinga na mboka Kinshasa na ko fréquenter ba yaya oyo ba réussir so na tali yaya na kati na mono ya bolole te na moni ba ko zoba yo te na mono ozali moto una lambi yo nazana posa na za mwasi na bwanya na sosolaka likambo na sini nango na trace nango e alo lendo teme so na tali na pusa ni pembeno na moni zero na lelo kote na tenga bi oyo ako riske na zale gare na ko kimba lokola na kiminyoka mina ina yote ndena ko pusa nga caractère na ngeza ndendingo wana bato ba yebinga na fréquente ka muto échouate pona nga ke chekte. Alors échec na brisement ya ozole kenandenga nzambe ya ndemoto ngaka na kumela kamba nzambe bako finga nga yuma si tout tango na boy fofana yuma na mwa nanga 25 na ndako yuma mais mokolango nzambe nanga ya kiko sala sima nanga ko zo position bien on est na kati nanga na bi que je connais mon Dieu mon rédempteur le Dieu de grâce kalanga je le connais nzambe wana yango na kiko simba loboko na prophète Mies Antonio na bi papa Chochen nzambe ro apambola yo bandeko babongo na bi nzambe apambola yo tata yango na lobaka na bi nzambe na lokola linginga boy lokola ko pambola na ko pambola moto na nzambe likambo pe ya munene mona pe mutu pe mokila mona bi oui
ya solo bandeko babolingo bayebaka moto na ntango apasi ndoko ezalaki moto aza na amour du prochain ezanga moko tene moto asungi na kati ya mboka Angola bandeko babolingo mutu na ntango apasi ndoko yeba ndeko nona na ntango mombondo elati oyo bato nyonso tu babwaki yo considération eza te me ndeko no na ntango wana yasimba obosani lini yango na ntango nakoyokaka badiscours soi-disant neti tenga boyebi moto te boyebi moto libanda kaka kolobaloba kaka me kota kati ya mutu nde oyebaki moto yango l'apparence trompe bandeko babolingo l'homme de Dieu Antonio et pas ozali prophète que Dieu vous bénisse papa miesi nzamba pambola yo na libota na yo mobimba bandeko babolingo c'est comme ça bien aimé alors vous connaîtrez la vérité vous affranchira ngala bosa na kalikama malamu te lembo na nzambe la mona kati ya moto na bosa na kati ti mokolo Yesu akoya na ozotato la kata wana. Il était le seul. Aouti na makamone ba kosera ki na poto a Yangola akuti na kati ya Mimbondo. Il m'a pris dans son église à Sakoli et ça n'a qu'à 4 jours la grande porte. Na keini na pumbwe mokila ngole krem. Tena ndenge na simanzela na poto. Et le bataille moi je vous dis la vérité. À cause de la crainte de l'Éternel, la crainte de Dieu, qu'on vende à ciseaux, on vend aux angas savon, reware comme savon na yoe, parfait na yoe, mafuta na yon juluka beba, pon nzambe au vandi. Mais nzambe mokola kote le misayo. Mokola ko pakolo mafuta. Tango so komi déjà la mafuta le pakolo mais comme ngonga na ye otosi misusu ya bengio bien mais nga na pesa ka mission yo otosi te ta mission la pesa ka ezaki po nga na mimoni sana kati no bana na nga babika mais yo kei na loyenge zonga tala lino nga na lingi po nga na sana kati no et me voici ça fait 3 ans ezo kamisanga bakamzamba so sala ezo lekelanga mo na zo lenga. Tandeo babolingo zo lekelanga na zo lenga na keya wana na hôpital o babengi ya hôpital ya akobenga oni hôpital na biso ezalao ya XL. Mwana nga ine avec Jésus akolobanga na kasi théâtre. Eta on a komona ba minganga. Balakisi vase wana eloko wana na kati ya vase wana bimi na kati ya libumwa mwana mwasi kaka ale sanza place ozali sanza loboko na nzambe sizo akoze l'opération eloko ekyo bimenga mo lokola mwana tala ambulance ekumbi eloko wana vous jouez avec ces dieux là bandeko bozo sakana na nzambe oyo mon bon de loko bakuti mutu na libumu nzambe akiti ya punzi kaka na radio wana kota na ebi moto te pa ya zaga za komba yo moto lobaki obaki moto nyonso ngana kotatola yo oya kondime conseil lombe zabona simba kokita kita est-ce que la mona kabango na ebi moto te kande na okina ba Hollande bo do moni bana be mama inere mama na komona ba mo bending yo tana kokena siso na komona bakoya mama biso bana bikamwa mama ebi bango te kaka pona zaka kanali wi akoya mais mona bikama za yeme ala wi bo mutango kameme intermédiaire ango tokena ta ko pese mbo c'est comme ça moni ko ba ngolo bi mama lomba l'internet pesa nzambe no ala valeur yaka nanda ko mobo betanga na kenanda ko na mo esaka lokwa bana Belgique nde bakoya nanda ko bo mo kilimo bimboyo zapalo baki danga kende na mokili tango moni na vandi awa abaki tika bikota kota kende na mokili lokola mokili zambe pesa saleli biso makambango mongongo ezo kele mokili mobimba na internet to mona ki yesu pa ya côté à talibi église de Jésus yango te église de Jésus corps âme esprit aussi na nzambe toyo kasiko ba na nzambe conclusion oya lelo na message na biso nzamba apesi na onyoso tata lisi biso ne toteka makilo kwa makabo na kati na wenzi sikotanga yo zongeli tata oyo kokwa na makolo na ye toyo ka réponse Esaïe 54 verset 7 à 10 mama yango motezo suka nde ko mema biso na repentance mwana na nzambe nyoso ko ka liloba oyo soki osimbami na kati na yo tokotika nzela pendant 2 minutes s'il vous plaît ndeko nanga pe soki okoti loba moi l'essentiel likambo oye toucher motema na yo po yo bimisa ekozala malamu tosilisi na retard tozala besoin ta moto moko bato mibale
moko ka soka biki na lola fete zame na kata moto moko bato mibale wana totala ekozala nani mwasi na nzambe kamata mokanana Esaïe maman Esaïe chapitre 54 verset 7 à 10. Merci maman kopesanga maloba. Amen. Natangi na kombo na Yesu Masia Esaïe 54 tobandi na verset 7. Quelques-uns bolimbisi quelques instants je t'avais abandonné. Mais avec une grande affection, je t'accueillerai. Alléluia. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Alléluia. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi. Dit ton Rédempteur l'Éternel. Il en sera pour moi comme des eaux de Noé. J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. Alléluia. Je jure de même de ne plus m'irriter contre toi et de plus te menacer. Alléluia. Quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel qui a compassion de toi. Amen, maman. Ok. Nani oya kokozala na mawa lokola tato, pardon mama micro, nani kokozala na mawa lokola papo na lolenge oyo. Tato ya zulu ba makambo clair bande ko ba bolingo. Alobi tango yo neni yo kimeni yo yepai na nga Nzambe. S'il vous plaît bana na Nzambe, s'il vous plaît. Na kiti saki nini na moni ndeko moko azobenga biso. Oui, allô? S'il vous plaît, papa Malembe, poussez-moi pembeni, longwa pembeni à nini, non, s'il vous plaît. Téléphone, les années qui na radio, t'es na côte sinde siko, papa. Longwa la pembeni à ordinateur, non, s'il vous plaît, papa. Ok. Mbote, papa, mbote, bonsoir, papa. Papa nga nazalaka nga moko te nazalaka na ekipe nanga mobimba so pesi mbote kozamala moloba mbote mama grâce na ekipe no mobimba ekozala bien papa. Ah merci beaucoup l'équipe de Mbote. Mbote. Amen. La bénie maman n'a plus de là. La bénie n'a plus de là. La bénie n'a plus de là. D'ailleurs papa maman. Papa, s'il vous plaît, longwa pembeni ou bien kanga, comment dirais-je, kanga radio, tikalaka na portable pour ba retour réseau Salema. Ok, merci papa. Siko kokyo loba. Maman nga azalaki mwasi ya liboso. Papa tikaki nga makage ya ya 6 ans. Parce que nous avons fait comme à Tété. Quand nous avons Tété, nous avons fait maman. En tout cas, maman, pour moi, souffrance de notre pays éducatif. Nous avons fait ça à l'été. Nous avons fait ça à l'été. Papa a aidé une femme. S'il vous plaît, papa, s'il vous plaît. Maman, s'il vous plaît, papa. Maman, Dorcas, Ozo Yokandeko. Ozo Yokanate, papa. Siko Toyokiyo. Maman, papa Bandela, Nayoki qui Toyoka qui bien, papa, pardon. Maman, elle a été une fille, elle est boussée. Maman a commencé à bosser. Papa a marqué moi la case, il y a 7 ans. Quand elle a compris la petite, maman bindi pendant l'année. Allez, on a tout, mais elle a compris. Papa a dit que dans ma fille, elle a balé. Ma petite, papa a dit que ma famille balé. Le maman, elle a arrivé de maman au téléphone, elle a dit, ah, moi, maman,
Quand maman de voir du mot famille d'aller, nous, la vie quand moi suis en atteint. C'est-à-dire quand moi suis en atteint, c'est quand il dit, bon, mouvement, nous, se trouve la caille. Après que ça m'a dit que nous, ça va créer ce qui a eu qu'en Juba, le coup dans la baisse de la salle de la ca. Le coup dans la salle de la ca, sur la période de la bango. Le coup d'affaire de la ca, sur la période de la bango. Il m'a dit Ozorango, et puis il a mis Awa, et puis ça. Il y a une chose à moi, on a vu que l'on a dit que la côte ici, on a 4 toilettes. Là, c'est la tchèque à la poubelle de biche. La poubelle de biche, on a vu que je suis connu. Il est connu dans la salle de la Kawana. On a dit la côte ici, on a parti à. Papa, Zelana Mouké n'a pas comprendre te. Maman la bien na tundi okota na douche osala ni na comprendre te la place wana. To ozo toilette. Non, on va toilette, moi comment on appelle ça? Coton ya dans la base wana na faire la kasu de wana kila. Ba what? Mazoyango. Voilà, what coton. Papa, c'est là, what coton. Maman, donc, je veux comprendre. Oui, maman, je veux comprendre. Allo, Biboye. Papa, la bangwa qui poto. Zelana, papa, Zelana, papa, Zelana, Alobi. Abi, papa, la bangwa yaka na poto, ya tikala kana Afrique na mama na ye. Mama na ya bundi a bokoli ti suka ya ye kolanda papa na ye. Papa na ye tango ya ye aye kokuta ke papa na zo mwasa mi bale. Siko mama na bango na Afrique apprendre que papa na bango zo mwasa koma na mwasa mi bale. Mama na bango apese siko yo mission. Aye bise ke alandela ka mwasa na mi bale. Soka moni ya komi na ba période ndenge to bwaka ka ba bande hygiénique. Zela papa Zela. C'est la yen Afrique. Na comprendre maman na comprendre. Oui papa continue, j'ai compris. Ah. Que ça va être coton et moi aussi à mi balé et papa. Il y a que je me tiens mon enfant papa qui vient de na kandiango. Après na ile moment na HL. Kuna ni mama na HL mama ajengo ali. Mandaka kana tinda mwana mosona mbali wana kutikala akuma kusimika afali 3 ans afina kaka mfina papa kuni kubai papa bai mamba kini kidi kuma kusima papa abai se confiance papa ngana papa confiance nzuri papa tukonde kini kutombea tambua sina papa kuni samaki abai na yeye na mfia kusini mwa mwasangu alikufa. Mwasangu alikufa. Discutant mwa mwasangu alikufa kidoba ali papa pe avoyaji naye papa avoyaji naye akina États-Unis na tikali matari. Mwana tena mama mwana na kipinda mtima pasiki mwana mwaniko cette maladie qui a l'endaka, moi, donc, ma totalement n'a pas tellement, de faire une depuis le dimanche, na bingayo. Mais, c'était occasion de se na bingayo, comme ça, on a pu de là, on fait une bande donc, de la première. Papa, c'est comme maman la bino azana bomoy, maman la bino asalaki mbanda wana boy, azana bomoy. Azana bomoy. Azawa. Azana kisasa. Donc oza conscient que yona maman no mutu bomo maman na mwasi wana. Oui, oza conscient. Siko tango maman na zolo bano ke zwa makila maman wana otindela etata. Oyebaki ayebisaki pourquoi okozwa makila wana otinda ngo kuna ayebisaki eloko osala nango. Ya libai na mwili kwa osala nango. Kuna ko mwa ka tango mwana ko kufa. Papa ozali boso nzambe loba vérité. Papa ozali boso nzambe loba vérité. Ozali liboso ya nzambe loba vérité.
papa nanga pardon mingi nzamba na posa na bikisa yo le mama na lobi zwa makila wana sikonga lengi na tuna o papa makila wana simba ki ondenge nini et puis makila wana ezala ki ndenge nini tango zozwa pose makila wana ndenge zalaka yo zwi risque ya kokamatango mama na lobaki bongo tango mama na loba noke zwa makila muto na zaki mwasi tata na yo tango zolo balake zwa makila wana yo zozo kuraja ke no luka po bande luka et puis yo ozwa ki somote nangina tu na question moko tango mama na lobi zwa makila wana ya mwasi tata na yo ozala ki na ajini Quand on est dans la makila on a commencé déjà ma âge déjà il y a 26 ans. C'est quoi papa yo ye na poto 26 ans tata no achi onanda kuna bino et pas maman na bino ndenge nini wana papa 26 ans tango ye bon après o ye ko kamata makila ya mama wana mwasa tata kotinda ngona kisasa na après combien de temps yo vana inanda kuna après kotinda et ça là qui mikolo combien pour bo banda complot na mama na bino yake tinda yiba makila ya solo yiba yango tinda eba ezalaki na ndenge ni tata po yo lobi oyeba kite makila wana d'abord papa na âge à 26 ans makila wana po yo zo makilo ya bosoto wana yo si mangona maboko yo zo tindela mama na yo oyeba kite le pourquoi Bon, là, il fait une ça, mais il y a le bâtiment quand même, papa, wana na lobi yo za mwana mobali okomi na âge wana tangina tuna boy. Oui, on se répondre aux gens qui ont 26 ans. Mais tant que bano zwa makila ya mbindo, ya salite ya mama wana tinda, yo po zwa risque que no simba biloko, utuna ki mama no to bi mama po et puis ngina tuna yo. Yeza moi sa tata na zaki lokwa mama na yo. Po yo zwe loko wana yo tinde la mama no. C'est mama wana bozaki ne problème. Po yo yeba ki ke makila wana zaka na osala na ngolika. Yo na mama na bozaki problème. Donc, maintenant, il y a des problèmes que nous avons fait en décalage au moment avec le bas. Donc, il fallait qu'on nous satisfaire maman. Bon, on s'est là qui on satisfaire maman na yo tata bon moi na mobile que c'est pas biloko e bibaka basi makila sans idée. Papa boni boyeko papa na kokata yo ozali boso nzambe basakana na nzambe te. Yo ye ko tubela loba kaka vérité. Yo oza doki. Na kolobango pambate mana mo reconnaître ngo mama wana bise ko teke zwa makila wana to sala likamo alobela ki ote papa nazali boso nzambe na ngi ko silikate fungana motema no loba vérité. Bon, expliquez les solo ya mama na yo ya bino mibale posi mama kila moi so na bobo maki ona mama na expliquez zala nini. Alors, maintenant, on a suivre, dans un makila wana action enveloppe, na tindela. Oso yebisi biso makamwa makila ko tia na enveloppe. Oso yebisi biso makamwa makila ko tia na enveloppe. Nako tuno ni solo. Po yo que no simba mbindo makila. Puisque ata mobali ya mwasi wana tata na yo, po simba makila na ndimito soki mibali ba simba makila wana. Siko yo ke ko simba yango. Pour ça n'enveloppe pour tindela maman na lisolo ezakini puisque ce qu'on sala qui risque wana ozwa eloko ndengwana ozala ki ne sengomo ko boye po eloko mo poussa ki yo ondima ko sala eloko wana puisque bana mibali mususu akoboya ngana bimana mibali bana ya mbanda ana kata ndako na lobina ye lisala bosa abi mama na koko sala ngo jamais mama na za mama nanga. Et puis biloko wana kotina kana kendo simba jamais na kosima wana mabona nga po eza biloko bimana nzoto ya mama nanga mais yo zwa ki risque wana po yo simba donc cela veut dire ozaki na complice alikambo moko loba osolola kini na mama na yo po ba mama mususu pe bazana bana bambanda epesa bango pe mayele na batata batato bazalaka aboti mwana kuna mwana ya aja mukolo akyo kumba ye aya nena ndako ya mwasi na ye batata wana bafumura bayoka pota mususu mwasi azoboya ete mwana ya koli kune pa mamane na digite papa na kobanga o mwasi mabe ayini mwana nanga siko loba po batata na bayoka bosola kina ni na mama na yo aleba eza bongo mama nanga tuyoka na tinaso yango osala bongo poto boma mwana mwasi wana ekasi. Et bon, comment qu'il n'y a pas gauche droite, pourquoi papa yo eli boso nzambe? Yo ka singana ko sambisa yo, mais siko yaki pepele, olo ba vérité nzamba sambisa kate, nzamba sambisa kate nzambe l'essentiel, fungana motema olo ba ka vérité ozanango, et sili papa, nzamba ko beno pe opakolo mafuta, ata batikeli ba komo lo ba ya boma ki boye. Et pas nzambe, nzamba salimbisio. Balo ba kande ngwana.
Siko papa tangu mama na lobaki ke zwa makila mwasi wana sala tout risquer tinda ngwa wato bomaye yo zalaki dako poani pourquoi zalaki dako mama wana akufa aki mama na yo ovanda ki nae aki la likamwa mabe asako sala yo okaki kopesa mama no conseil te ke mama kosimba makila mutute ko bomate ko bomeza mabe okapesa mama no conseil te tata yo zalaki ka na confiance ya mama no makambo mama no akolo baba tata boko oka na tata sopane boko oka boko inabasi na bino ya mwasi babe halingi bana ngate boki likamboyo Dorcas Victoire Dorcas ozana mutuna kotuna mwana oyo te mama na te mutuna ezaka soki mama na mibale mama na mibale abotaki na papa na bango pe bana mama wana mibale abotaki pe na tata na bino bana siko yo tata na atika yo na France yo na moni nini no eza masque awa numero benye lingi eza masque ozo benga nga parti a wapi obengi biso parti a wapi Katari mama bolimbi si motuna mosusu ezali est-ce que papa la bango ayebi ke mama la bango mutasala ki moshi wana ndenge wana mama na yo ayebi ke papa pardon papa oya boti bino papa na yo ayebi ke mama na yo utasala mosi ndenge wana tanga makila tsake no kufa bongo ya ebi makambo wana te bongo siko soki parazala za mwana ina avec Jésus azoyoka yo tata no soka zoyoko siko bon ndenge po matina ngomba siko yeko tubela bo oyebisa pe tata na bino makamango okoyebisa kaka funa yebisa quelque chose siko yo na tata no pe boyokanaka siko ozosala nini na mboka pale ozala mwasi na bana moshi na bana ni abo moshi tuwe kanate kibali tandana ki napena vie komikaka de vie baby naide komikaka niko na souffrance de ki maman na kushade napena komikaka de moi et puis de on a occupé na ndinga na tudela bebe ni la tona mai kolo Yesu oza na nimero okoki kobipenga na nimero na yo papa soki tosilisa koko bipenga na nimero na yo oye nimero no na suki combien na nimero no na suki combien non na suki 36 bon obipenga yi tango tokosi so sambelelo awa parce que il faut na landela yo olandi merci Jésus-Christ est Seigneur. Dorcas Victoire, toko fukama, mama tolelela mawa nzambe alimbisa mwana mobali oyo, mawana nzambe ekita na kati ya bomoi na ye, nzambe akangola ye mama tobondela na kombo na Yesu. Monsanto na Israel ekosila libota na Yuda le roi de roi. Oh, shilo na nga nzambe la bomo itata. Tala bala no bazo umela balingi okimepa ina ote pona kwa kobata manasi ya mapipi na yo tata. Seigneur mon Dieu. Tala mwana mwasi lenga piko wa nzambe la bomo Yesu tata. Nzambe la bomo imokozi kolela kolela nini perne dwa. Wala na ya liboso na ya kolela. Nana zanani. Nana zana ni nzambe ya babakete ba eba usuma kolela makolono papa yo kokangwa. Oh Yesu. Basi ya mwana pate nzambe la bomo. Basi ya mwana pate likia basantu mokozi Yesu. Papa na nana kosenga maano mokozi. Nzambe la nana zosenga maano tata. Nazosenga maano mwana mwabali yo tata. Kolobaki wa kubata kwa kukwela makolono nzambe kolimbisa. Yeyo kolela nzambe limbisa tata.
hayekolela mokonzi yo kamawa hayekolela yesu yo kamawa mawane mwana mobali yo mokonzi kanisa pasi none kulusu tata osopaki makilano pora korachete nzambe osopaki makilano pora bika kangolama oh Yesu Kristo pasi ya mwana pate tolelimano tata tolelimano mwana rabika mwana rakangola mashine Yesu papa razorache pelebra razorache la catesclavagisme a frappé le diable si mwana diable comptable le rachi miséricorde Alléluia. Jésus-Christ Seigneur. Tata mawana Jésus et purifié Seigneur mon Dieu mon roi. Seigneur mon Dieu Jésus, le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé makilano Nzambe. Seigneur notre Dieu. Yoza Nzambe mo soazalite Seigneur. Yesu totikena maboko no mawaneza la likolone butu na moi Seigneur mon Dieu. Alléluia. Bana Nzambe lobi pe mokolo. Papa mama ozana kati. Limbisa biso pardon mama. Limbisa biso mama pardon. Namoni kombo ao mama Clémentine. Yokela biso mawa lobi pe mokolo. Nakopesa o maloba. Bana Nzambe banso bobo kililoba. Liloba na tata nengelo bibo ki denonce ma mwana na biso yo akota ki pona ko denoncer papa mama e pa yo zali likambo yo soki simbi motema na yo soko zali komi mwana tetango mosusu likambo boko kokota nakati na bomo ina yo kende kofukama lele zali mokolo tozolomba kaka mawa na Nzambe tozolomba mawa na Nzambe tozala priye musu tokosala lelo te bana na Nzambe lelo tokolomba kaka mawa na Nzambe lobi tokolomba kaka mawa na Nzambe mokolo na jeudi tokobondela mokolo na jeudi tokokweisa Goliath tokokweisa oyo nyonso etekaki oyo nyonso efundaki biso liboso na tata tokolobela tata likambo zala concentré bien-aimé kende kolela tubela senga mawana Nzambe likolo libota na yo senga mawana Nzambe likolo mobali no likolo ya mwasi no likolo ya bana na yo prions bana na Nzambe banso tovandi kimia na lobela Nzambe na ngali kambo Nzambe na bomo Nzambe na lolo ya sala kilola pe mokili mo santo na Israël Nzambe yo kakolela bana ne père to akiliboso na mwana na moto teto akiliboso no tata Nzambe robeli biso les dieux qui sont de l'air et le cœur. Tu connais nos combats. Tu connais ce que notre cœur désire auprès de toi. Nous te demandons pardon, Seigneur. Merci parce que tu nous as pardonné. La parole d'aujourd'hui nous a parlé, nous a dit beaucoup de choses, Papa. Nous avons ouvert nos cœurs. Car ta parole a dit, reconnaissez seulement que vous avez été infidèle à moi, votre Dieu, et tournez vos regards vers la croix. Nzambe na bomo imokonzi nga tata. Omoni mbulo mobali Nzambe oya komi. Omoni oya komi comme message papa. Nakoloba nini Nzambe na mérité angote mon santo e yondo mérité papa. Liloba ndezo kangola liloba ndezo sikola. Nazali fuya liloba Nzambe. Talabana no banso bangolo bakitoko mono na nzela basali na yo. Nazali mo sali na pesa ki mission Nzambe. Nakoloba ni mo santo na Israël papa. Talabana na yo banso bo baza brancheti na ngongo tata. Oba fumuli mitema ba dénoncer diable mon kozi. Talabana no nyoso bazui décision. Yako kawana na ténèbre ko yako vandra makolo na yo talaba papa banso basala kerer balinga kilisusu Nzambe na bomo moko ko sala berero yo to ki mwana mobalo ndenga tatoli papa to yo ki ndenge ya tatoli mokonzi to yo ki ndenge ya binisi bosoto mokonzi na ko kama ko sina libota na Yuda to lo banini Nzambe elo ka kolobeza te papa Nzambe ondo kangola ka yondo bikisaka tala na kata banda kunyoso bana mibane bana bambanda o basala bilo
kitoko nzambe lelo bakomisi bana no bosoto babebisi bango nzoto ya bomwasi nzambe papa lelo bana no bele bakomi ba stérile bambanda babebisi bango nzela bana bambanda papa semence nyonso système nyonso oyo salemaki nzambe na témoignage ya pokwa na lelo nzambe bana no so ya basi tata oyo ezala suki na bango foto na bango elamba nzoto ekenda nzambe na kombo na Yesu na kena kazabolo yolo baki nanga tata kende ko sakola mwana na moto akotelema ko denoncer zabolo oya ko ebeta manipula makina likambango habenga ngana kita ola baki toko mona na nzela basali no tata mabolo ngana ye fuka miliboso kiti abokonzi nayo zambe na ye ko zo monokono na lati na zuma boko no na lati na kiti na ndako mwasi moko na kiti na kata libulu na kiti na kata kofra kata nzulu na kata molangi na kiti na kata system nyoso zambe oyo nyoso solo ke kotela bana nayo papa pona ko bebisa bomo ina bango mapana na bango faye na bango na bondo kilikola bambanda zambe na komona Yesu na sokendo rache ko bimisa na kata system démoniaque bima na komona Yesu Kristo bima bima na komona Yesu Kristo na keko détruit système nyonso place nyonso ba photo abana no kendeki place nyonso biloko nzoto kendeki place nyonso nzambe ezala bana mibali abali mo amasi ba uki place tata ya mwana na yaki na kata libala anandaki mama na yake ko baby sa mwana mobali na kombo na Yesu Kristo nazo détruit nazo baby sa nazo rache bango na kata manipulation nyonso démoniaque au nom tout puissant de Jésus-Christ va s'arrêter pour bina bisika nyonso kaleso na wekendeki bisika nyonso chemise wekendeki sengle eloko na nzoto photo wekendeki bakangi quelque part na keko détruire nzungu wana na keko détruire miroir wana na ko détruire la caméra na ko détruire Seigneur ba loupe nyonso nsambe étranger na ko détruire moi ça dit le sens fait ko bimisa bana nyonso ale bima na kombo na Yesu bima bima au nom tout puissant de Jésus so bakanga ki yo singa o sala mo salate o sunga mo singa na bana tem banda lobi lokola ya tikana ya kenda bara mo musukuna ya komona eloko papa lelo témoignage e rache bana na yo o système azabolo e simba ki bango na kombo na Yesu Kristo allez soit raché soit raché je te rachète allez bima na kata système démoniaque bima na ndako nganga na nzunga magicien na nzunga marabu ya sorcellerie bima na kata bale soki sirène au nom tout puissant de bima pas raché yo na kombo na Yesu Kristo allez soit raché au nom de Jésus Christ de Nazareth mais que qu'on libérer les sangs makila na Yesu makila ya même été à pigeonter les sons de Jésus-Christ de Nazareth et bando kota na nzoto na yo e bando kota suka zala malade kota na nzoto na nzela bombanda ale makila na Yesu bando kota makila na Yesu bando kota makila na Yesu kota yo e kota na koma âme esprit makila na Yesu ale banda komela makila na Yesu banda komela makila na Yesu makila na Yesu ko sopana menga maya pope sopanaka mela makila na Yesu banda komela makila na Yesu banda komela makila mela makila na Yesu banda komela makila na Yesu nameli makila na Yesu na kombo na Yesu nameli makila na Yesu mela le sang de l'agneau le sang précieux le sang immolé makila na Yesu mela makila na Yesu mela makila na Yesu makila bikamwa mela makila na Yesu mela makila na Yesu mela makila na Yesu na kombo na Yesu Kristo mela le sang de l'agneau le sang précieux le sang immolé makila mwana pate makila motuya makila na Yesu alibanda komela makila Yesu banda komela makila Yesu mela makila na Yesu le sang de l'agneau le sang précieux mela makila na Yesu makila zo mela makila na Yesu racheté yo makila na Yesu bikisa yo makila na Yesu kangola yo mela Saint-Esprit azoba mela ozo mela makila na Yesu le sang de notre Seigneur est sauveur mela makila na Yesu kangola yo biloko nyonso liaki ya mabe mela makila na Yesu ceux qui par hasard bataki yo quelque part ceux qui par hasard na kati ya miroir na kati ya nzungu makila na Yesu elanda yo e racheté yo e bikisa yo e bimiso na kati ya esclavagisme makila na Yesu kangola yo e bimiso na kati ya esclavagisme na kati ya ignorance makila na Yesu
Alléluia, alléluia. Soko yamba maki na cimetière. Loba na Nzambe lobi bo yamba maki na cimetière. Cimetière yamba ka bakufi. Soko yamba maki na cimetière kitambo yamba ki yo na kata concert yo yamba maki. Bima na kata cimetière. Bima na kunda. Bima na séjour de mort. Panda ko bima. Soko yamba ki cimetière na kata concert. Bima. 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 Otutana kina nani. Etutana. Otutana kina nani. Allez, kata. Kata bale. Loba na so kata. Na so kata contact yoso. Ona na so ki na monde ténèbres. Na mibadi na yeba kite na bakabara na yeba kite na tutela kila banani mutu so na tutela kila ye na zo kata communication wana lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth toute communication démoniaque oye continue na ténèbres oye lati singa mimbonda satana na kati communication nyonso na mibali ya buto na ebite na kati na kombo la Yesu. Merci Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur vivant, la manne cachée puissant. Télémalama bolongo, banana Nzambe. Sois loué, sois béni, sois exalté. Na pamoli monene pe bon Nzambe na yo shilo. Nzambo bandi na biso pe osuki na biso zwalo kum. Na ko pambolo Nzambe lala na mwana no moko na moko tata. Lobi mokolo monene 3e jour Nzambo to yakalisu papa na kati ya repentance. Tana mwana no moko na moko Nzambo ya kila ka mokolo na lobi mercredi papa fortifier moko na moko. O fortifier moko na moko tata. Nzambe 2017 yo solobi. Ezali ane obiso to la musaki ostopa kimbongi. Biblia lobaki na biso tango bala musi o papa na kati na boatu yo stopa kimbongo lobi bato na kondima moke. Nzambe la lingi bana nyosa iner avec Jésus ba longo la doute. Bazala na kontinete mbonge sili questo pama. Mbonge nyosa pa ensimba kimongo na moko sili questo pama. Nzambe la ngai. Mira Jericho e pei. A grande montagne e pei. Pour pepe mabe e pei nzambe la ngai. Atako zabo le dragon. Ako ningisa mukila muto eza écrasé. Merci papa. Tola lokola batabate solo na biso. Kaka yo Yesu masiande toko simba buto alelo. Yondo ko simba biso pe yondo ko sola na biso pe yondo ko lala na biso. Nyoso zambe ele ki a système démoniaque te dénoncer ango papa pe to zui elonga. Merci pour tout papa. Soki to monani susu lobi nzambe na kati na radio TV Bikama Facebook grâce à Bikama toko pambola nzambe. Merci papa. To pambolio, to commission, to betelie maboko. Betela Yesu maboko, betela Rabi maboko, azan Nzambe, akotika la Nzambe la biso lelo lobi libela seko na seko, toke koloba biso nyonso toke, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci banana Nzambe, Nzambe kende kopambola moko na moko, na ke koloba ete, bye bye. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant, tout le bibiso ban